Loposo mwindo to bundela mabele. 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 Kele mato bundela mabele. Kele mato bundela ekono. Kele mato bundela mabele. Kele mato bundela lopo. Baindo, totelema, c'est mon PC sur le sur le bandeau, on n'a pas eu à penser aux amis. Belé n'a pas eu à l'émission éveillé conscience, émission éducative, émission qui est la maladie canissimo pour l'examen tout le monde. Hier, on dit wapi, hier, comme wapi, paye à zali kokende wapi. Mais moi, mon colonel, c'est la caille fort et kokende kokundola. Bande konyo so bazana makanisi ya malamu na tina ete ya kososolisaka et tout le coup bande konamo baindo. Bazoka lipa kwa kolanda biso na manaka na biso baindo totelema ndena mokolo molelo tokanaki lisusu toko kozongisa ndeko ntombele botale na tina ete ya kosolola na ye maetali bomo ya baindo ya mokolo na mokolo ndenge bayaka kososolisa bino ndena mokolo molelo tozongisi susu bango ndeko ntombele botale mbote na biso mbote ndeko na ngai mopanzi sango ndeko tambikoka mbote pe na bandeko yonso bajo ibongo libako ya kolanda biso mokolo molelo. Deko bozota ela mokili, bozota ela évolution etumba, ba ino ne bozota bola sango nini ya malamu, tope ya mawa, tope ya sengo, o kumbelele et tout le goto ba ndeko nyoso bazuli baku na Kongo ya kolanda biso ndeko ndombele. Matondo ndeko tambi biso liboso ya itanto ya bandeko, ezalaka beko la musa conscience ya bandeko. Kasi lelo to ye lisusu kolakisa bongo bandeko milulu miye tozalaki na yango na mongo Kongo bokanisi bongo mibu tuku libwa na libwa uta fumu kimbango basalaki bongo losambo pe bongo ba prophétie na mboka nzanda lokola bongo mokobi misala ya 1921 songi adira fumu kusukia musala mpanda na ngola tolobaka tolandaka matambe ya fumu kimbangu nde mokolo wana tosangisaki lisusu etuluku ya bato po ya kosala losambo peko ko manyola lisusu bilaka to pe ba prophétie po lelo tokoliki yake moto so azeko robate na memata di prophétie batikeli kolo prophétie o ya lobelaka yango ko banda na 3e président akoba na ba prophétie yango tina tosangalaki na mongo Kongo biso to meseni ko basoko bileli bizei to ba kotia biso ose hotel. Soki bilili bezali bandeko na regiso bosa après bo balancele biso élément et milule monene oyo mokonzi bangunza basangisaki bandeko ebele.
batondo mingi na balongo na biso banso bayimakila mabango basopamaka ondi biso kokoka bongo kozwa kosoki wana yambo ya mosololi masolo na biso baso totombeli baso boyei bolango matondo mingi yenge keno topesana bangote na baninga tukana bango tuna yi mokolongono banzoto soki aza malamu anamukaki malamu matondo mingi batata banengwa bandeko mokolo mwa lelo eza mokolo monene mpo na biso bayini nde bongo motuna mozali soki toyebaka ntina ya koyela mfumuki mbangu mosala mwa mfumuki mbangu mpe ntina nini mfumuki mbangu kopamba te mokolo mwa lelo molingaki kozala mokolo moye molongo mobimba esika inso bayindo bazali balingaki bazala na bosepeli mpe kokanisa mokolo yango oyo mfumuki mbangu napesaka bilaka po totelemeli lelo po tobunda etumba oyo bapesaki bilaka ya manaka lolenge kani bango bake kokama ya bango nzoto lolenge kani esika tokotikala lolenge kani ya mai tokomona kasi awa na mongoko tozali soko bimi kaka libanda awa eyebani na yango te eyebani te eza mpe na ebele baza komilobela ete bango bazali mpe ya mfumuki mbangu kasi mokolo yango bapesi yango okumu na yango te mpona nini batata bandeko na ebele balobaka mfumuki mbangu tondimaka azalaki profete tondimaka azalaki mosali ya solo ya nzambe nosimbi bamosusu bible na loboko mpo basusu baa mfumuki mbangu atikaka bible te wana bayebi histoire ya mfumuki mbangu te mpona nini bible mpona nini bible te mfumuki mbangu soki bayaki eza na ntina moto nyonso akoya na mokili aza na ntina ayelaki mpona nini mondele fakama mfumuki mbangu atinde na boloko akutu batindaka ete nana mutemi bakatelaka ete etumbu ya liwa condamné à mort donc azwi condamnation à mort na peine capitale so bakoma ye kaka na ntango wana tolobi ayibi te abotoli mwasi ya mutu te kasi ebele ya bato lelo bazoloba ete mfumuki mbangu asalaki miracle atelemisaki bakoka alobisi bababa asekusi bakufi soki eza na nkombo ya yesu bongo sikoyo banani bayaka na nkombo ya yesu mundele te alors soki mfumuki mbangu azotelemisa bakoka na nkombo ya yesu azosala miracle na nkombo ya yesu eske azosala propagande ya yesu te azosala propagande ya yesu azomatisa christianisme sikoyo mundele asiliki mpona nini elingi koloba libonga bie ezalaki na kati wana mpo balingakoyebisa mpona simple miracle mondele akokai kotomboka bongo te soki batombokaki likambo ezali tata nyengwa génération oyo tozali eza génération ya kosolo eza génération bakoki kosakana na biso lisusu te lokola basakanaki na biso na babula eleka babongo ya ntango oyo esengeli esala oya na bamasolo te no ndenge eza boye biso nyonso towuta na koko moko adamu na eve te tokokuta koko moko te ote mundele babotaka na pasi biso mpe na pasi wana te atanta baba ayokaka pasi na ntango ya kobota
tokotali ata soso ayoka pasi matanga moto mona kuti tokotala ni abota libe mona funguli monoko seka zoka pasi mindele babota na kakaka bango na bango mindele mabele na bango ezaka na poto biso mpe tobota na kakaka biso na biso bayindo mabele na biso ezalaka na Afrique basiatike mpe babotanaka bango na bango baza na Moyen-Orient basiatike mpe nani Arabe na Moyen-Orient basiatike na Orient eza clair mais biso baso ingeka tosalemi na tataki likolo na se ote soki bakati makila mundele bakati na yalo mutumuni ekokanika yantaba mpe soki bakati koso bakati taba makila ble okati soso makila jean oyo nyonso babengaka makila ezalaka kaka yango wana mpe ngaingai ya makila eza rouge kokobenga ngaingai ya makila euti na nzete kasi lokola eza rouge yango bolobi eza ya makila oyo azo ya kolobaka ya makila te yango wana omoni makambo oyo eza très sérieux bandeko na ngai eza likambo ya kokitisela motema ya koyeba ete ingeka naza mutu ngai ndenge nini esalaka ete mundele kuna alia dendon na ngulu na ngombe awa tinda makoso na bisuka na babilokos mutu afandaka esika bilokos ezalaka na bilaba babwaka na bajuru na basani na nyonso eske wana mundele ndenge avandi kuna biloko oyo abwaki na ndako to abwaki na fulu siko soki biso toza babilokos seke ningo bato basemba biloko siko semba biloko talokotelaka wana mutalikoma alokotelaka wana eske mutalikoma alataka te aliaka te abotisaka te abotaka te kasi wapi l'état de conscience nani ayebi œuvre nani ayebi ata ndako moko mutaliboma asala nani ayebi œuvre ya mutaliboma ata lutu ata kotumba nzungu mbodi mutaliboma kotumba ngo te mpona nini po conscience na ye mayele ezosala te matondo likambo eza sérieux po biso bayindo na génération toza lelo toza komibenga baintellectuel totangi mingi tozwi badoktora tosali nyonso metata nengwa ata ozwi ata okozwa soki 50 doctorat oza kaka limite kaka na yango badoktorat kosuka non likambo biso tokoka te kende na poto bandeko na ngai mokimbangu baye mpona nini mpe mpona nini mokolo ya lelo biso baso tozali bana ya tata kende likolo na se kasi na histoire ya molongo masolo ya molongo bayindo batekama na Amerike bongo soki bayindo batekamaka elingo batekaka bango na bato ntango bakendeki na Amerike mindele nde bakonzi bayindo nde bawumbu alo bawumbu wana ya bayindo bana nzambe to bana nzambe te bao bazotekisa bandeko na bango bayindo wana bamindele wana bana nzambe to bana nzambe te sikoyo nzambe atiki bateka bayindo alingaka bango to alingaka bango te ifo komituna oyatika ngombe aza na kondima te nzambe aza nzambe ya juste alingaka yo mingi kutu soko tali na yo na mundele nana koloba tata mokili alingaka biso koleka mindele manga na kote ebotaka te bitabe eza te malala eza na mbuma eza te
biloko ebele eza te diamant or biloko nyonso biso todolwaka nango mindele baza nango te sikoyo biloko biso todolwaka nango nde nasalango nzambe siko wana nde azaki bolingo na biso atiela biso biloko nyonso mokili eza nango kosa alapimeli biso mayele ake kopesa epambu ndele kosalema bongo sikoponi apimelaki biso te mayele ya kobongola linion kokwanga na fufu apimela biso ka mayele ya diama bato de nini likambo eza boye biso mokili etambolaka na liki elemba toyeba bongo soki osalaka mabe okopikola kaka mabe osalaka mpe bolamu okopikola kaka bolamu sikoyo biso mokili ebandi lelo te mokili ebandi kala mpenza ata ntango oyoka masolo ya badamu na eva wana mokili ebandaki na adamu na eva te mokili ebanda avant adamu na eva bato mpe ya yambo ezalaka nango adamu na eva te tomizalelaka yambo ya adamu na eva oyo koko ebike mundele akobota mundu te mundu mpa kobota mundele te alo soki adamu na eva bazalaki mindele te bazalaki bayini bakobota mpe mundele soki adamu na eva baza mundele lokola histoire adamu na eva mundele mutaye nango bible mundele mutayaki nango mundele akokotangisa biso histoire na biso te po soki kotangi bible kobanda genèse tina apocalypse eza bisika te balobi kitoko ya yambo ya bayino ye wana oyo abotaki kingani kaka na badeformation ya mateya ote bino koko na bino ezao ote bino koko na bino kama eza ozango na mobali po bakesana na jacob bakesanaki na bapoile eke kokesana na bapoile mundele bate wana mwindu wana mundele osiko soki esao azalaki mwindu mwasi na ye po babota bayino po azala na abota wana kombo na ye kotondi ewana eza masolo balike tokangelaka mona primaire moni lelo tokota susu na makanisi ya bana primaire ye moni alors bandeko na ngai biso ntango ozotanga na kelasi ke la civilisation égyptienne est la plus ancienne de toutes les civilisations. Afrique, berceau de l'humanité. Berceau de l'humanité. Maman est mobilité. Afrique. Si vous Europe, vous avez un continent par rapport à Yannick. Afrique, il y a maman est mobilité. Et l'humanité, il y a une seconde là-bas. Mais la classe, vous avez dit, il y a pourtant la yango. Et. On a dit, Tina Isaac. kasi na mokuse neteni wana biso bayino nde tonyokolaka mindele histoire kotangaka ya pharaon tenon ya ebale israel bakendaka mowumbu na egypte biso bayino bakoko na biso ya ntango wana nde banyokolaka mindele bakoko ya bamindele kota ya israel jacob oyo bango babetela bamasolo batie bacommentaire ebele banimiseli bino bamakambo ebele po bakomisaki motu mungu zoba mwana mpukulibanga koki kozwa jamais ateyake jacob abunda na nzambe nde azwaki kombo ya israel lio kutu mpona obunda na ye to léopard fobika te siko na léopard na nzambe ne aleki makasi siko modimike mutu moko azala na mokilo ya bunia na nzambe kakani nzambe lelamba toko etani nzambe abangi ke bakomona ye nzambe azobanga bato bakomona ye alobi ote etikanga na kende po tongo etani epuis moto atieli ye condition nakoti kote okende fo pambola ngai nzambe ase soumettre apangoni obanda lelo bakobeko israel bonaki bisi okende iko nani mokonzi ya moninga nani asala moninga wana sikoyo jacob moto akozala le tout puissant nzambe lisusu te alo soki eza bongo nayebi te alo soki pate lobelelaka sikoyo jacob
wana nyonso masolo kokakanga mayele epuis babetaka masolo na bomwana bopoli nango bongo o lelo 1+1 batalisango na bomwana etikala bongo na motuti lelo so batino 1+1 okokiso baka na école primaire nani aloba nini mpo na biso balotoke kokuta esika moko boye balobi baloba te mundela kokoma mwindu mwindu akokoma tika toluka ye azalaka wapi toluka ye koko alobi moko seka kopesa biso bana ntango bayindo bakomi yembe bakosala bengunduke kokambusa bokindimo tukakobenya na batelo donc eloko ezoloko na biso mpo tosalaka bengunduka te eloko ezoloko na biso mpo biso tobimitaka baninga tolobaka minoko ya baninga nani wana eza nani toke kofuye ah et là les 10 hein ah pourquoi il a document moko wa 10 omoni mukanda moko balobi eza prophétie ingeta mokonzi eza prophétie masakoli ingeta mokonzi asakola mpona biso bayini ingeta mokonzi otanga mona alobi tobali na préliminaire. Chaque être humain a reçu un don spécifique pour témoigner de la grandeur de notre Créateur. Dieu parle à travers des hommes qu'il choisit. Le 10 septembre 1921, otanga kombo ya ye te tokendeno kaka na prophétie na bamakambo wana nyonso otanga kombo le 10 septembre 1921 fut un jour spécifique pour l'homme noir. mokolo moko ya ntina makasi mpona moto moyindo. na ndenge nini Tout au début du culte matinal vers 9h, il, entre dans l'enclos en rameau. Son visage est grave, son regard vif. Voilà. Il, s'adresse à la foule en ces termes. Zimpangizame, veut dire, mes frères. L'Esprit est venu me révéler que le temps de me livrer aux autorités est arrivé. Tenez bien ceci. Avec mon arrestation commencera une période terrible d'indicible persécution pour moi-même et pour un très grand nombre de personnes. Il faudra tenir ferme, car il faudra tenir ferme, car l'Esprit de notre Dieu Tout-Puissant, donc, ne nous abandonnera jamais. Il n'a jamais abandonné quiconque se confie à lui. Les autorités gouvernementales vont imposer à ma personne physique un long silence. Mais elles ne parviendront jamais à détruire l'œuvre que j'ai accomplie, car elle vient de notre Dieu le Père.
bakokoka te koboma mosala oyo nayelaki mpo eutaki epai ya tata mo. Certes, ma personne physique, donc Kinsuni Kiame, sera soumise à l'humiliation et à la souffrance. Mais ma personne spirituelle, donc Kimpinzi Kiame, se mettra au combat contre les injustices sémées par le peuple du monde des ténèbres qui sont venus nous coloniser. Ok. Alimoni madame Mosuni na eba ko nyokola mo makasi. Oui, mon boss. Merci. Molimo na ye. Nyokola ya kote. Et molimo na ye kuta na bitumba. Bitumba ya makasi pona kobundisa baye wana. Oyo bayaki kobebisa bayindo. Car j'ai été envoyé pour libérer le peuple du Congo et la race noire du monde, donc Zindombe Zazu. Matondo mingi nayaki pona na libere na bele ya Congo pe bayindo baso kolongola bango na maboko ya monguna kolongola bango na bohungu oyo wana azala Ngeta mo. kolongola biso na bohungu Ingeta. akanga nzoto na ye kanyokoli kasi molimo bakabaki akokoba etuka akokoba etuka ekino tokoloba akokoba etuka toluka ye kolo dokima wana kolo dokima wana 1921 Nambanga Sanda kolo dokima
mona bango bakokanga yango o balobaki bitumba eza kokoma banano maloba sikoyo tosi toyebi eza mfukimba sikoyo yenda azoloba sikoyo azokoba ndenge nini tokena. Le noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir. Sikoyo mundele akokoma mutu mwindu akokoma ye mundele ndenge aza yeba okoma esclave na biso biso nde tokokoma na esika na ye mutu akokomisa biso kaka ye mfumuki mbaka est-ce que vous savez car le fondement spirituel et moral tel que nous le connaissons aujourd'hui seront profondément ébranlés. Car le fondement spirituel et moral tel que nous le connaissons aujourd'hui seront profondément ébranlés. Les guerres persisteront à travers le monde. Le Congo sera libre et l'Afrique aussi. Libre. Mais les décennies qui suivront la libération de l'Afrique seront terribles et atroces. Car tous les premiers gouvernements de l'Afrique libre travailleront au bénéfice des Blancs. Un grand désordre spirituel et matériel s'installera. Les gouvernements de l'Afrique entraîneront sur le conseil des Blancs leurs populations respectives dans des guerres meurtrières et s'entretueront. La misère s'installera. Beaucoup de jeunes quitteront l'Afrique dans l'espoir d'aller chercher le bien-être dans les pays des Blancs. Ils parleront toutes les langues des Blancs. Parmi eux, beaucoup seront séduits par la vie matérielle des Blancs. Ainsi, ils deviendront la proie des Blancs. Donc, Nkuta Zamindele. En 1921, le 10 septembre, Fukimba Bazono Bamaloba Ono. Alobi bao bakokota na bokonzi na evangeli dans l'Afrique kokoma libre. La première dirigeant a trahir l'Afrique, a kokotisa bitumba ya bango na bango, a kobebisa pe ba jeune bakolula kimundele ebele bakomuta na Afrique bakokende na mabele ya bavindele bakokufela kolia na komela ekokisa mate soki oyo ngambo ya suka tozomona ngo ete ekokisama mpe ekokisama te lingeloba oyo ya ebandeli mpe koba. Il y aura beaucoup de morts parmi eux et certains ne reverront plus leurs parents. Il faudra une longue période pour que l'homme noir acquiert sa maturité spirituelle. Celle-ci lui permettra d'acquérir son indépendance matérielle. Alors s'accomplira la troisième étape. Dans celle-ci naîtra un grand roi divin. Il viendra avec ses trois pouvoirs. Pouvoir spirituel Kinzambi, pouvoir scientifique Kimazayu
et pouvoir politique Kimayala. Je serai moi-même le représentant de ces rois. Je liquiderai l'humiliation que depuis le temps le plus reculé l'on a cessé d'infliger aux Noirs. Car de toutes les races de la terre, aucune n'a été autant maltraitée et humiliée que la race noire. Continuez à lire la Bible à travers ses écrits, vous arriverez à discerner les actes de ceux qui sont venus vous apporter ces livres et les écrits ou les principes moraux contenus dans ces livres. Il faut que le voleur soit saisi avec l'objet qu'il a volé. Ah, donc on va dans la Bible. On a dit que nous naye na bombami oyo eza kuna oyo kosala ete moyibi fokanga ile eloko oyo ayibi bongo ingela mokonzi sans preuve okanga moyibi te preuve yango ekozala nini na ndenge fumukimbango alobela preuve ezali kaka bible kaka na kati ya Bible. ingeta Alors dans Matthieu 15:24 comment il a kati ya Bible boye mokonzi Yesu alobini aye kaka pona mabembe bunga ya Israël. Dans la lopoto on dit je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël. Bon musika tina maki kaka pona bana ya Israël. Bon bishope tuzalaka bana ya Israël. Parmi les 12 tribus d'Israël, moko azali abakuta na tribu moko kuna. Azate. Soki kolobaki aza mobikisa mokili mobimba eza lokuta. Po Israël mpe eza mokili mobimba te. Esau kuta aza ndeko ya ye Jacob. Ismaël mpe azali tata kulutu ya Jacob. Bongo ya Esau azawa. bayebani te nesokotangi nsiko koyiba bana Ismaël bazawa bana Israël bayaka batanga nsiko moyibi fo kanga ye eloko oyo ayibi seke place wana bakosi ke ya mokili mobimba ye moko polo nzoto alobi ayaki kaka mpona bana Israël tokangi bango lokuta ya liboso preuve ya mwana mobimba alobi fo preuve ezala preuve emonani. Alors yon de kotika kote ya ke Yesu aza mobikisi ya mokili mobimba oye moko alobi ayaki kaka mpona bana ya Israël. biso tozwi nanu wana parmi bapreuve oyo moyibi fo kangele na yango alors fo ezala siko moyibi eza nani oyo ayaka na yango alors ezalaki nani missionnaire mondele c'est que faut tokende kosamba na ye biso mpe tomemene kaka bible a expliqué malamu na Yesu nani azoloba solo o Yesu alobi aye kaka mpona bana Israël sikoyo ye mondele alobi aye mpona mokili mobimba alobi botosa oyo ya Yesu elobi ke ayaki kaka mpona bana ya Israël wana mpe aza mondele alors mpo mokimbangu nde ya biso po aza mwindu lokola biso elongi kutu ya mfumukimbangu ekokani mpe nde ya biso mena naza na elongi ya Yesu siko bino kokoza bandeko ya nani kozala ngambo ya nani siko so batelemisi Yesu na mfumukimbangu nani akowela bino nani akolukela bino kolamba eske kokolia susu makoso kokolia su bisuka dendo kolo na bino akoki na lokumu Nous aurons notre propre livre sacré dans lequel seront écrites des choses cachées pour la race noire et le peuple du Congo. Il sera transcrit à l'aide d'une écriture que je viendrai moi-même vous inspirer. Elongi
instructeur ou enseignant, viendra avant mon retour pour écrire ses livres et préparer l'arrivée du roi. Il serait combattu par la génération de son temps. Mais petit à petit, beaucoup de gens comprendront et suivront son enseignement. Car sans c'est l'homme qui préparera le peuple du Congo. Car l'arrivée du roi sera très meurtrière et sans pardon. Alors il faudra que le peuple d'abord du Congo soit instruit avant cet événement. Vous ne savez pas encore ce que c'est qu'une guerre spirituelle. Yenge Bantoto, Yenge Musulu, Yenge Musulu, Yenge Bantoto. Révérend, chef spirituel et représentant légal de l'église africaine, na Nkumbu ya Luyalo ya Kinshasa, Mbuta Chantini Ngobila Mbaka, na Kilandi na Yandi, Mbuta Nero Mbungu, Yina Zabisaka Munu, Yandi Kwiza représente Yandi na Nkangu Yai. Bame Zabisa Munu, nous présenter Matondo Mingi na Bampangi Nyoso Kele Awa. Il y a vrai, Moukel a déjà Mingi ba émission na télévision. Mais Boubou, même on a Kimona Meso. Moukel a Zabisa Dono qui est ce Mingi que la Mouni. Mambo mingi kutoka kile fait parce que ba mesi ya misabeto yangu mosa ka belunda betu futuka na mpambu ila betu vidilaka betu futuka na mpambu ila betu vidilaka parce que mutu mwindu aifa baka valeur matondo mingi mbetu gisape Amboda Beno na bafumu ya Luyalo Kinshasa, Muta Chantini Ngobila, na Kilandi Nandi, Nero Mbungu, Matondo. Siège na biso, maman chef de quartier otofandi, maman nangai maman Ntembo Bakanda, akosana mami balebisa tokolo na biso te, maman balobisa na ngambo. Yenge Musulu, Yenge Bantoto, Yenge Bantoto, Yenge Musulu. Naipe na mulu kwa mboka. Munu diaka mvuteli matondo, ufumu nzambi, yani turungisi lugilugi alelo. Tufuteli diaka matondo, ufumu ngusu, ibanguza bani bonso batu borkedi mu mumbaza ansanda namudina mugilelo mulo muginane nkomo batu toleli tufutuka anampa mutu vidila une démonstration de force à la population, message to le Lenyekani. Et c'est là que c'était jeudi, et c'est là que mon colo battu à Misala, mais comme on est tout le goût à Batouana, Penza, démonstration de force, mon coup, ce soit une alaxe à la carte, c'est la mon kilton de Nini de Bogotel.
ndeko tambi to tamboli na bino mwanzi la molai. C'est-à-dire makambo neti ya kotondisa siège à religion africaine à Mongo Congo biso penza to lingaka kolobela yango te. Et pour comprendre que ba frontière ezena ino ya kokangama. Donc ba délégation mike oyo kokaki ko ya mokolo yango ba comité. C'est-à-dire to ba délégation to vuva mu Angola et comité e bandeko ya ngambo ya mfwa bandeko na biso ba matuaniste e bandeko mike ba kokaki ko ya ba comité. Mosale ze kokola. Lobio eleki sango ya mfumu kimbango yaki lokwa tabu. Bato ba chosifia ki nkombo ya mfumu kimbango. Babimisi mfumu kimbango lokwa mwana etinda ya Yesu. Te mokobi misala ya 1921 tango bayei babandi ko limbola. Otolobaka tango bakeye koluka mikanda ya kosa mosala bamoni lokola théâtre. Batuni bango me sango na bino wana nanya kolanda. Mais ce métier la bina bango ezelo kwa bozeko tuna ngai verre moko ya madeso soko na kolesa yango mboka mobimba. Mais na lobi bo pesa baitango. Soko na lambi impossible. Verre madeso soko na lambi impossible bato yonso balia. Mais na tia na mabele. Lobi na kopikola ta bikolo misato. Na kolia tena tongisa na mabele. Lobi wana na kozwa ndambo ya kolia ndambo ya kolona. Tala mosala babandaka bango moko oyo bato ba sous-estimaka. O bato ba monaka kwa ndoto ya baba ndenge tolobaka. Elali mikolo ntango oyo balobaka batia madesu na mabele yango wana mosala momoni etoze ko souligner bakomona wana eze penza bantselele oyo bayaki mokolo wana po ya kosala lisusu losambo ya 10 septembre pour la kosala lisusu losambo ya 10 septembre ndeko ntombele télévision zangonga to belengi na suka émission pour émission mokolo molelo nini kotalisa etulu to bandeko bazoki libako kolanda biso ute bandeli kino na ito sisi na manaka na biso mokolo molelo bandeko ba ikampiko président na biso fe maréchal Mobutu Sese Seko Kuku to waza banga azaki koloba bandoki basili na inote banguna basili na inote te mosala bato ezeko tambola bo alima lisanga ya futuka fana pambu fidila elukaka belo biko ya bato yango wana ntina mais soko to se référer na phrase ya fe maréchal Mobutu pona koloba ke na kati ya mosala bato yonso bakomona ndenge moko te c'est-à-dire ko poussa na lisanga ya futuka fana pambu fidila ko poussa na religion africaine bangunza ne songanzila na bangunza ezepe ko tsokisa bato mosusu baba bato ba mal intentionné soko to koloba mais mokolo wana biso soko to sangaraki po ya kolela pasi ya baindo ndeko tambi tango mosusu ezena bato baaki na ndako so frère na bito komi na suka tango mosusu ezena bato oyo bazelelo na bandako oyo telelo bafingaka vuvamu mazena nyongwa mama mandeleni ya lipa 200 francs ezena moto mosusu afandi na ndako akritikaka nesonga ntina fumukusu kia muzala panda na ngola mais azena nyongo ya kolo ya fufu ya mama ya coin biloko wana yonso na motema tata mokeli nesonga nzila bazena yango tango yonso bakotaka losambo balimbisaka baindo pona ino basosolite fumukimbango akoba kobatela baindo akoba na ino ko pambola baindo tolongwa na ino deuxième pays le plus pauvre du monde to poussa donc po ya biso mosala eze kopusana emoni liso ekotoboloka liso te emoni liso ekotoboloka liso te wana ezalaki liloba ya suka mpo na émission mokolo molelo ya ndeko ndombele botale tata mama emekaka kointerpele biso bajara balosambo bozoyoka wana kilikili ekotela bango awa bato basangana bazinda awa tomata nantoyoka bajara balosambo bongo te intégralité ya milulu wana nyonso bokolanda ngo na télévision na biso o chaîne ezali vuva mu télévision bokolanda ngo penza mobimba ya mobimba rendez-vous kaka wana kimi ya nzambe ezala na bino tokutani na poso oyo ezali koya bandeko Ele mandou